ya butupe ya moi. Bien-aimé Nzambe oyo abateli yo, abateli bota na yo. Toza kotombola kombo na ye mo centre, kopesa merci na bakombo nyonso. Yaza le grand roi. Bien-aimé boni bakufi na journée ya lelo. Boni pe basali ba accident. Makame ebele. Mais soki nganga toza na be mo eza Nzambe wana. Tala bola Nzambe oyo azobundela bitumba. Ozolala. Mais bandoki bazo comploter mabe pona yo. Mais ozobima na tongo za makasi. Oza en bonne santé. Eza Nzambe wana loboko na yanguya eza ko empêcher que molili basala mabete. Mikolo ezo poussana de jour au jour. Année 2021 ezo kende na aussi là. Maintenant bitumba boli Nzambe abundeli yo bien-aimé. Makama boli Nzambe aparagné na bamituka. Na ba accident mais Nzambe eza malamu ko na vina yo. Nzambe abateli yo ko bana tongo petan oyo. La semaine esili okendaki musala ozoki makasi ya ko travailler sur Dieu qui t'a donné cette force. Yango tuza ko élever comme na ye, il est le grand roi. Azakati na biso bien-aimé. La Bible nous dit là où deux se réunissent en son nom, il est au milieu d'eux. Je dis que Nzambe na Azakati na biso. Tozo ko tombola comme na ye, to pese le coup na ba komo nyonso azanzambe to sambeli. Sambela bien-aimé. Même yo mutozana ndako. Ozonga biso na réseaux sociaux. Kumbisa Nzambe wana. Kotala makamodini oyo elati na nzoto te. Kotala makamodini eza kolanda te. Oza ko se poser beaucoup de questions. Allez Sili. Et le comment côté on s'est réalisé. Bien-aimé, il n'est pas trop tard. Nzambe na quelques secondes peut changer ta vie. Tombola comme on a ye kumbisa ye. Change Nzambe wana azamala. Éternel des armées des tout-puissants. Ozali kole milimo nyonso Nzambe. Ozali mokonzi ya bakonzi Père tout-puissant. Totomboli kombo no Seigneur to élevé Yesu. Likona bakombo nyonso Nzambe. Soki de komisi lelo papa. Eza effort na biso te Seigneur. Yo to permettre que ero to so makati no bisika. Pona ko tatlo papa. Joni keza ba misusu. Bazone ba fête. Na bisika muso ba lenge. Na biso to ye palo Nzambe. Pona ko lugo papa. Potoni ke makasi na biso. Ezali epano papa. Ya biso secours, ya biso parapluie sécurité. Ezali epano Nzambe. Parce que ceux qui ont été Yesu. Malabiso dotika motri papa. Ceux qui ont été kolo. Peut-être de kota bandako. Mais Nzambe ya bolingo. Ozo batela ngai. Ozo batela libotela ngai. Ozo batela mon frère ma sœur. Nzambe ozo le coup. Donc merci Seigneur. Kobana tongo batela Nzambe. Oui, il a combattu la gaille. Merci Seigneur. On peut se faire ma casse. Il y a construit mon salaire pendant toute la semaine. Totalement, on a mis tout le Seigneur. N'a pas autoroute. Nous avons épargné Bisso. N'a pas mauvais climat, Seigneur. Oh, Jésus, nous allons coup. Vous allez le grand Seigneur. Ton coup, mission pour la présence. Quand il a Bisso, nous avons là. Ton contact est bien, ton mouki à bateau. Mais Zambé, Bisso total, papa. Aux Akatina Bisso, tu as dit que présence non Katina bateau, et Zali Pamboli, présence non Katina bateau, et Bedaka Sermo, présence non Katina bateau, et le Wakabobola, et le Wakamaladi, oh Zambé Zalokumu, tu as dit que samedi à l'élo, au Costa la vie des âmes, tu as dit que prier le Seigneur, Yon Zambé Koyanola, oh Zalokumu Jésus, oh Kouma Seigneur, Yon Salama Pata, et tira beaucoup à Zambalola, au stade sans au stade moi, jamais stratégique dans des stages, parce que vous allez Zambé, ton coup, monsieur Jésus, tu es élevé au Seigneur, oh Zolokou Mouzambé, oh Yesu Massia, Anéro Komina Souka Papa, tu as dit que papa n'a pas si dans Zambalola, tu as dit que l'épargne c'est qui encore papa, même la dernière jour Zambalola, Yoko c'est qui s'est mort qu'on a battu Zam. Tu as dit que vous allez Zambé, au bon amitié, yo changé de papa, oh
na okumiso butu pela kola mon Seigneur atabi tu metelemi atabe prêt Seigneur ozaka nzambe okotikala nzambe oh Yesu sois le coup Jésus sois le coup Jésus tu es élevé papa ozale grand wa nzambe c'est toi qui le toi dit matin nzambe yo moto pamo la kabato nzambe yo moto shada Kristo vina bato nzambe to kumiso nzambe oya pesa kambongo oya pesa kababala oya pesa kabavoyage oya matisa kabato promotion ezali nzambe sois le coup Yesu sois le coup nzambe oh Yesu papa ton personne merci Seigneur tout-puissant ton personne merci Ténèbre tout-puissant tu dis qu'il y a des aussi la kimia ataba de kiba sangana ataba sangana siamai ataba saba radio donc on a sacrifice ya mokilete ni ya bande qui a famille na biso bato zali nzambe tu dis que nous avons condamné à tête haute avec une victoire et succès bato zali nzambe alola oh merci papa Chiti ya bambuni na biso topesi yo merci nzambe kineluki mpe tokolonga parce que nos paroles déclarent avec toi nous sommes plus que vainqueurs avec toi nous ferons des espoirs parce que nous allons nzambe osili mon Dieu papa lolage yo moto osili mokili ozokontrole milimo yo nokomandaka l'esprit papa oh Yesu sois le coup Jésus sois le coup Jésus ozamala muzape ozamala muzape tokolonga tokobonga tokotonga tokosala bilenge parce que nzambe mobenga biso mpona makambo mikete mobenga biso mpona koimplore d'alterne chose oh Yesu merci oh nzambe zala kungu ozali tata okotika nzambe okotika nzambe oleki banganga na makasi oleki bandoki ya famille na makasi oleki ba magicien oleki ba marabout c'est le tout-puissant Seigneur n'élève papa na komiso nzambe yobenga biso basali mpona constance ya malola ata molembu ata pasi Yesu nakotika te poste na nzambe oyobenga ngai yango natamboli komona bosango na komiso Jésus ozamala bien-aimé moko te aza juste devant nzambe toza kosenga mawa na nzambe ekita kati na bombo na yo mawa na nzambe ekita na libota na yo bien-aimé nini yosi epesaki nzambe te peut-être na koloba na yo na makasi na yo yango na moma oyo zonga kati na yo lela mawa na nzambe yesu ekelo mawa alimbisa yo aefase yo plasi nyonso oyo nzambe azoki kanda na masumu na yo mawa na nzambe kita na libota na yo na mwasi na yo na bana na yo senga mawa na nzambe tosambeli na kombo na yesu masiya bien-aimé tosambela tobungisa makasi na biso te il est ici présent azoyoka mpe azomona yo Seigneur tout-puissant, tu es liboso na nzambe, tu es concentré nos têtes, nos faces devant toi nzambe. Yokela biso mon Père, yokela biso mon Jésus, tozali bati ya mokili nzambe, moko toza juste devant nzambe, tosumuki na komona, tosumuki na bapense, tosumuki na koloba, na bajusement. Oh Yesu, yokela biso mawa, peut-être bakusu nzambe, tobetela nga bakusu nzambe, yokela biso mawa nzambe, yokela libotela nga mawa, yokela bandeko nga mawa, oh nzambe ya mawa, toseki grâce no Seigneur, ekita nzambe, kati na communauté sekal, mawa nzambe kati na basal, oh Yesu Masiya, tobeli mawa nzambe alola, tobeli mawa nzambe alola, masumunde, ezopesa babarrière que nzambe esala te yango Seigneur tobibonzi oh Yesu epa na yo mitema na biso nzambe ya mawa nzambe ya bolingo oyokela biso ma Seigneur tosumuki Seigneur tosali babenza malola tokoki te papa po etoki ke mutu moko te na nsila mo oyo oyo kobengama mosantu oyo nabengama mokosi moko ta
jardin Zamalola. Olobaki na biso ke onoso akoyambola masumu na ye. Yo ozali juste et fidèle pour la kolibisa papa. Oh Yesu Masia, tondimiki ekolo, tosumuki, tondimiki Nzambe, toseli sumu. Oh papa, ata bakoko na biso, barrière parent, basala masumu Nzambe. Oh Yesu, bafukamela, banzambe abikeko, basala baliance na bilima ya mai, na bilima ya zamba, na biso tokomot na nyongo Nzambe lola. Yesu yokela biso ma papa, Nzambe kitisa ma papa, yokufaki na ekulusu. Oh Yesu, pote biso tobikisama, tozo pardon péché, yabo Nzambe lola, tosengima no papa, tosengima no Nzambe lola, lisumu ya bakoko papa, esala biso barrière de Nzambe, toyepa no Nzambe, pote tobika, bikela mwasika Yesu, sala biso grâce Seigneur, tobeli mvula maana Nzambe kita, katina moko be mosusu Nzambe, katina bisika, parce que vous allez nous appeler, vous allez nous miséricordieux. Oh Dieu, merci pour le pardon. Oui, bien aimé, comme vous dites, ma casse-naute. Papa, maman, dans un endroit. Même maintenant, dans les réseaux sociaux, dans Facebook, YouTube, même en différé, tu peux nous suivre. Comme vous dites, ma casse-naute, Simon Nzambe, Luka Nzambe, Nzambe des solutions. Il y a ma caméra de Misayo. Nzambe de l'Inde est capable. Il y a qu'on résoudre. Ma caméra c'est comme facile. Il y a un temps où tu as combien le sang de Jésus. Jésus a dit crucifié le coulouse. Bon loumou humilié. On a dit mon riche. Mais il m'a comme un bola. Pour te faire tomber qui sama. Mais on ne sort pas qui makila. Il y a un temps bien aimé. Tu as la makila wala. Et bomba yo et zinayo. Peut-être nangongo tozwami nango bien aimé, ezana molini basangani quelque part. Bazo peut-être que na kombo na yo. Basini yo photo, basini mbongo elembo na molini. Balobi anoyo fale la fa kotanda ko fa kufa. Tu évites bien aimé. Na sena moi papa, maman, il y a que des esprits qui gouvernent ce monde. Il y a l'esprit de Dieu et Satan Lucifer. Il y a mon bien aimé. Ceux qui nous ressemblent à bien ils allaient passer. Il y a mon attente aujourd'hui à Makila Jésus. Et bombe à Bisso. Contre la ruse, il y a Dieu blé. Partout va qu'on invoque dans le monde de mon lit, bien aimé, dans mon aoté. Dans mon anako naoté. Dans mon abat naoté, dans mon sinoté, dans mon abat naoté. Le sang de Jésus est un des buts invisibles. Makila wana effacé. Trasignon sur mon lit. Même ici, il y a deux zoamis. Ceux qui vont lancer ma caméra mon lit, le sang de Jésus est couvert biso. Ainsi na biso, to sambela comme na Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Bien aimé sambela. Yesu Masia Père. Osopa qui m'a qui le kulusu. Pote bela biki sama. Yamuna tamo Jésus. Tika de la sang tama qui le kulusu. Ainsi na tamo yo. On rend invisible devant mon abolini. Ce qui va s'engager dans mon Nzambe. Azolo qui s'en va mon anga. Père. Dans mon anga de papa. Malgré les rendus invisibles. À chaque fois qu'on invoque. Ceux qui naissent à maille. Dans la cimetière de mon peuple. Si mon Nzambe. On rend invisible. On rend invisible. On rend invisible. Mystère de nos invisibles. Même ici, dans la zone d'appartement, vous l'avez qu'il est et Singa. Oh, Yesu Masia, mon côté à mon Seigneur, mon anga Nzambe, mon anga Nzambe, dans mon anga invoqué papa, mon anga Nzamaloda. Oh, Yesu, ce qui est lembo, et zomi na mon lit papa, et baluka makila Nzamaloda, le sang de Jésus. Le sang de Jésus est sécurisé Vinangal, est sécurisé Vinangal, partout de Kotamola, à la Mostala, le sang de Jésus, ne se pas dans sa paix. Oh Jésus, à ta billet, à ta main, sa paix, Makila n'est plus fier, papa, et le moulagnon sur mon lit, par le nom puissant de Jésus, de ce plus Makila, quand il n'a vu comme ça, et de sang papa, à ta bande qui est sinazimé,
zombie. Yesu ba mona bisote. Atabarade la musique papa. Et mona bisote nzapé. Rende biso invisible Père. Rende biso invisible. Makile lo biso biso zat. Quand na bituma molili. Makile biso longa. Quand le plat diable. Oh Yesu. Yesu masia papa. Yone molongi. Oui, bien-aimé, Katina Kolo. Il y a du sang du Tumba et des autres. Mais toujours pour nous contre les esprits méchants, contre les témoins et les cimetières. Il y a un terme bien-aimé. Nous avons invoqué la puissance du Saint-Esprit. C'est un zambé na tangoyo. Atoni sayo. Na puissance na he. Aravetio. Na armement spirituel. Pour que tout le monde dit bien-aimé. Tu as dit que le monde a molili, c'est un monde bien organisé. Bandoki Bazali, Banganga, Magicien Bazali, oh Bazali va ennemi la bisso, bisso banazabé, toza va libérer du monde, mais Satan a battu Bazali va ténèbre, ya molili, oh bazo konza mokil, oh yo, ya mon attend bien aimé, tout ça concerne en puissance, tu as convoqué Saint-Esprit, Anton Isaïe. Na ba vraiment spirituel pour que ton monde habite c'est une puissance de Saint-Esprit et la tsayo et ton isayo ose ngouya to serment na comme na Jésus la puissance de Jésus bien-aimé Sambela comme nous sommes grâce na yote éternel des armées de 2% s'appelle là Kolomokili Pekolebili Jésus na moment Seigneur je viens t'évoquer maintenant. On remplit dans la puissance de papa. Conformément à ta parole, dans mon cas d'Éphésiens 6, 14. Ta parole déclare. Revêtez-vous de toutes les hommes de Dieu, afin de résister de nos mauvais jours. Il y a mon Seigneur. Na Seigneur, mais nos puissamment. Na Seigneur, ton Seigneur, dans ma capacité spirituelle. On remplit nos puissamment, Seigneur. On commissaire nos puissance, Seigneur. Natoni sama na ngiro za malola. Kweti ebisa bitumba tuzobunda. Eza nzotote. Eza bitumba kilate. Meza bitumba bilimo zabe. Na sengi force non zabe. Na sengi puissance non zabe. Otoni sangai. Na ba capacité spirituelle Seigneur. Kweti monde molini. Et si côté les mains. On va faire 24 et 24 heures. Mais biso nzamalola. Ya biso makasi. Il y a besoin de parapluie. Et c'est le Saint-Esprit, l'Esprit puissant. Oh, Saint-Esprit, qui t'a donné au sabbat, retourne sa taille. Oh, mais ma puissance, pour te mettre les amalola. N'a pas besoin de volonté Jésus. N'a pas besoin de volonté. Mes habits tout va benzabe. Les habits tout va venir mon sabbat. Tony Samuel la macasse, mon Seigneur. Tony Samuel la puissance, mon Saint-Esprit. Oh, Zamalola. Il y a qu'un papa. Il y a qu'un papa là, Jésus, merci Père. Oui, bien-aimé, nous en poussons là. C'est le moment de combat, le moment de bataille. S'il vous plaît, sur position malade parce que tu es dans Bunda. Babunda, l'ennemi, il y a mon ébouté. Ce qu'on dit bien, le monde des ténèbres, et ça monde des amawar, et ça monde des décisions. Ceux qui m'ont dit bomba, kangambongo, parce que le monde est mawate, il y a un terme où on prie, puis avec force, avec détermination, parce que vie la mission pendant longa, il faut le molimo, parce que du tout, mais ça molimo, et ça les autres côtés, il y a un terme bien aimé, tout ça qu'on donne qu'on pense à, loignons sur mon ligne à votre famille la mission, où ils ont tel aimé la mission qui est aussi ma beauté, qui est avancé, qui est ma kasi, et la mission. Moto nzambe kita na ba village natal na côté wa mama motata kati na mboka oyo esprit géant oze ko empêcher o mo laisser moter force nyonso ya molili moto nzambe tumba yango moto nzambe panza yango eza kindoki ya famille na bino tozobela kaki alola eke na ko panza ba réunion molili na tam oyo to sabela comme na Jésus puissant de Jésus. Motora nzambe la loi nyonso etelema na famille na nyonso ekoza batu via place. Jésus. Père,
opesa biso pouvoir, opesa biso mandat. Aujourd'hui à ton nom, nous chassons le démon, opesa biso pouvoir. Aujourd'hui la biso eke, kaka kombo na ye, yele ki ba kombo nyonso, yawana tango sope, yekomela lolo fungoma, moto na Nzambe, eke na kompanza, force nyonso molili, force nyonso kindoki, ya libote na ngai, ozeli kompeshe ngai, kena simba, ya mabilaka te, ozeli kompeshe ngai, kena koma, na destiny ya mate, moto na Nzambe, eke na kompanza yango, moto na Nzambe, eke na kompanza yango, au nom puissant de Jésus de Nazareth, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, esprit de surveillance, esprit de contrôle, il n'a pas à ça, Bazana Siama, Bazana Samba, Bazana Simité, la Bibope, Kakebeta, Moto Nzambe, Epanza, Marino Molili, Atena Mboka na Zomitza, Oh Yesu, Eko Panza, Fosse Magie Noire, Fosse Magie Blanche, Oh Mosso Molili, Ozo Komate Nanga, Ozo Komate Nanga, Moto Nzambe Panza, Esprit de surveillance, carnel caché, n'a pas dit à nous, au nom de Jésus. Bien-aimé, de comme la soukamoula, toujours permet l'esprit de mort, toujours permet l'esprit de sacrifice. Soit qui déjà la moutumo, comme si ma kange le grand tabac, il peut achever la soukamoula oyo. Attends la liberté, bien-aimé. La Bible nous dit, ceux qui m'ont condamné, à cause de la famille naïe. Amen. Yamona taoyo. Toujours panza baseke iwonyoso bakani nanzela accident nanzela malade mort subite toujours benga moto nanzambe panza yango to sambe na kona Yesu puissant de Jésus bien aimé samela ne pourrait pas Jésus vrai au nom puissant de Jésus bien aimé, vie à passer dans ma vie à mon tour. Pas ce continue là-haut, on envié, on comme aide dans votre sous. On a humilié, bien aimé, l'eau et l'argent, et ça en zambé. Toujours telle la vie à pauvreté, vie échec. Makamakas et tel mébiso na misala. Monte dans zambé panza. Ici, quand bakana mbongo na yo, bakana se ma vie na yo, kaki a moto beta, to pere la comme na Jésus. Allez, non, puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, na pere la libre chèque. Na pere l'esprit de pauvreté. Dans le puissant de Jésus. Na samaloni, si nous famille, au nom puissant de Jésus. La parole, Nzambe na lobela yo na quelques minutes. Yola oyo epambola yo ebotambuma
Pekotika Mungu ya Nzambe, Nzambe atize puissamment. Tout semble la comme à Jésus. Seigneur le Tout-Puissant, on recommande la parole dans le Bokonangouya, Nzambe, Olobela Nai, Lobela Maman, Lobela Papa, Lobela Frère, ma sœur, Seigneur. Yon Nzambe là et pourtant Boma. Yon Nzambe qui doit régner, Natiki Mungu n'a utilisé puissamment. Il a disparaître, mais Nzambe yo la taille, na comme à Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Quand on a passé ma boque, ma terre, papa, tu as Jésus ma boque, ma casse. Après tout ça, la prière, tout zongandako, ponatina ke loli, to pustana peli suswa onangonga, oyo esengeli, na banza tozana sukambula, oyo mutunyoso azoluka Nzambe, fwete. Lo boko na Nzambe za likolo na eto, likolo ya libota na ye. On dirait que to raisonnaki to tanga ki Bible ensemble na papa Roger. Je pense que lobby ezana papa Clovis Mutu a co-intervenir lobby. Avant que ngana ya awa bazolo belanga na nzela matoi na talisa ban na Nzambe tema moko oyo ekutushe meme mitema ya batu. Temango ezali katina oyo papa Roja uchikoloba o vie à passe. Donc tema vie à passe. Vie à passe ici la katina vie à ban na Nzambe. Eloko wana ndesala ke mutu akoma complexe. Eloko wana ndesala ke mutu susu akima église. Eloko wana ya vie à passe ba projet kili ndezo sala ke bato mususu ake musala lelo a sacrifier vie na ye, a sacrifier bana, a sacrifier famille na ye pwete azwa kaka mbongo ebele lobi alembi na kende landri ona sokola bilamba ona lamba akomona na l'église te ozomona ke mutu azo beta di lundi au dimanche musala, di lundi au dimanche musala. Montwana azo mikuta ke un mois mobibezo sila to semaine mobibezo sila ata Bible malonga bo atikala botanga mote soko la ndele pe fina ye ndoto ata muke boyi atikala ko lota ata ndoto te ezaka ke nazana poto me ozana poto sans Nzambe nani akoza des fois na armée azoke de bitumba sa munduki ou bien colonel Lazate, basoda bakika kabangu moga keno anga na kembitu. Mais il faut pas na colonel pour ta kamba bango. Biso kanda ke bana Nzambe avant que tolonga, il faut topunda na nini na maloba. Maloba kako defa toko bibisa na monoko. Yango de kolongisa biso. Kozwa vi na yote ofondango likolo ya bato soi-disant to oyo na yoki ou soit des fois que mutu moko asali mbeba na kati na église ou soit mutu moko soit asala ko tout ça répondre nga ndeba conflit otozo kutama lelo kati na église mutu azo en église alati ba mpete ya classe atanga ya niveau d'étude rang social na ya famille na ya bimela bande kona ngai soki ezalaki mpona rang social kolo mokili ya Nzambe Nzambe wana nde mutu amisala eloko pamba lata zoto ya mutu zoto ya kibu mutu pwete tondimake Nzambe azalaka mutu wana ye abandi kote ya biso abandi kwa sene biso me po mutu wana akola to po mutu wana abota wapi na ndako bameme bisika ya salite ya solo. Me mutu wana tango abandi ko lukisama na Herode kweta boma ye. Sima ya Herode ko rate ko boma ye, aye diable aye ko lukise kokuta na liswa na ngomba. Diable aye ko kuta na liswa na ngomba. Na ngomba kutana kina izali a présenter lipa. A présenter mokili. Nde biloko ezo détruire ba chrétien lelo. Kolia na kolata.
Le loba zo présenter biso bisala na poto to baki liloba ya Nzambe yaya bande ko na ngai na se ya mokili soki obandi ko anje oya sazwi to na se ya mokili soki obandi ko mien kiete to na tina vi na yo tanga Bible version ezolobake bomitungisa pona kolata to pona koyate furmi aliaka ndengene matiti ya zamba ilata ndengene ndeko nanga même ata bato baza na village na minito bazo vivre mais biso bato toza na poto lelo tozo kwakisa liloba na Nzambe akoza misala uswate mususu azozonga sima a cause ya problème moko azwami na mona moninga na ye dimanche passé na lobaki tosambela kapona bato te soki lelo tobandi kotiaka matoi ya toyoka nyonso bapara na biso balobaka mpona biso bana des fois mwana mosusu akola na ndako ya baparante akola epa bamarentre mosusu papa akufa mosusu akoli na badifficulté soki ezalaki kaka no otambolaka na makambo oyo balobelo na bomwana lelo yokozala oyo oza nango te zwakata ya kolimbisa mpe kofongola motema po ete Nzambe asunga yo naza na ta mingi te ya koloba Bible ezoloba na mokanda ya Matthieu chapitre 2 verset 19 Bible ezoloba quand Hérode fut mort voici un ange du Seigneur apparut en songe à Joseph en Égypte 20 et dit lève-toi, prends le petit enfant et sa mère, va dans le pays d'Israël, car ceux qui a voulu à la vie du petit enfant sont morts. Joseph se leva, prit le petit enfant et sa mère et alla dans le pays d'Israël. Tant que Joseph a eu un message, a terminé moi na kimine, moi na ngona mokila likolo pe na se. Biso pe le loto okimela wapi? Tokimela ngana yo tokimela wapi? Ceux qui connaissance la parole de Dieu zakati na bisote. Tokimela wapi? Et kokoma na moment moko de konangai, prière kaka ndenge to yele loto sacrifier kaka vie. To dimi malili, to yi kaka ndenge to yi hao. Ekomami na boko na ekomami na boko abomoyi. Zamba konte yango. Zamba konte yango. Ngandenge na telemao na tongo na ke musala. Na silisi musala na ke tama. Botika kolala soko zolala telema likolo. Na ke tama. Tama aller-retour c'est 2h20 minutes. Kokoma na komenda kuna bongami na ina telemao. Na boyi kolala na ndako. Koluka Nzambe ezalaka sacrifice. Nazana famille moko bazana kingabwa. Mobali alongwe ndako depuis jeudi. Azola libanda na matiti na ngomba na mangenge. Mwasi abenga lelo lobi papa ngana tika lipuske tozana bana. Mais muto anake koluka Nzambe pona nini? Pourquoi biso pe lelo toko se sacrifier te pona Nzambe? Toko luka Nzambe te pona nini? Tozo ata ya ko réfléchir. Bisika tobe biso to bongisa tozana soka mbola. Moment ya ko sala même ba action de grâce ya ngoyo. Nzambe batelinga 365 jours. Na buto ali 31 zana batu bakufa, ezana batu basala ba accident. Des fois zo mona kake aussi simbula ndeko na ngai. Tozo ata ya ko réfléchir. Papa Roja utiko luba ni bandela lobike diable. Akanga kaka eloko ya mutu ya pe afandaka avisa lobike mutu alingaki de musika pa abotelu elingaki sali sengono eza kitoko nonte eza maile na yote eza prière toko kisa bisika to bebis totika lolendo totika langage mabe tomikitsa biso nyonso liboso na Nzambe soki moninga za na problème lukai bo partager.
tozana sokambula mutu nyonso abongisa na muninga. Même où il y a une église, il y a un problème. L'objet après prière, c'est comme on était, l'oukaye, beaucoup d'ananaye, boule ligue sila. Tout ce qu'il y a une semaine, sur 2 semaines, tout le monde qui s'en a. So nazana ni kambono limbisanga. To continue zela nzambe. Kolo apambole bisonyanso. L'église moko kaka. To telemi kolo, requête ezaka ka moko. Tozo telemi la vie à passe. Après vie à passe, tozo pesa requête requête des amis bal. Après to pesa requête ya esprit de mort puisque tozana sukambula. Muntu moko te andimaka passe na vie na ye. Amen. Tozo pesa passe. Bisika bafongole yo banka ya kindoki. Bisika bafongole yo hôpital ya kindoki. Pharmacie ya kindoki. Yoko fanda mukete sake babengo ke muntu abeli otinda. Oko fanda mukete sake babengo ke muntu asala accident. Nyonso ana yonde bazolukisa na mutu. Moto na nzambe kita. Bisika bafongole banka kindoki. Pharmacie ya kindoki. Et ya bamoto to sabe la Parlez-nous puissant de Jésus. Parlez-nous puissant de Jésus. Na vetelemela nyonso ya makambo makasi na vie na ngai, nyonso ya vie ya pasi, nyonso ya vie ya pasi, nyonso ya kozanga, nyonso ya kozanga, nyonso ya kozanga, esprit ya pauvreté, esprit ya pauvreté na vie na ngai, na bomoi na ngai, esprit ya kozanga, esprit ya kozanga, esprit ya kokelela, esprit ya kokelela, esprit ya kokelela, nyonso ya kowengi ya kolanda bato na sima, ya kokelela, na zotelemela, esprit ya pauvreté na vie na ngai, na ministère na ngai, na zobrise yango, na zotelemela, l'esprit nyonso, comme pauvreté, na parcours na ngai, na parcours ya vie na ngai, na parcours ya vie na ngai, esprit ya kozanga, ya kuanzia kaka bato mosusu, ya kolula bato mosusu, na bato kolanda bato na sima, mpona kosenga, na zobrise yango, esinga nyonso, ezolanda ngai, ya pauvreté, banga ya kindoki, banga ya kindoki, baselenga na kindoki, na tindaka bongo, nyonso, na famille na ngai, mutu abeli, mutu akufi, mutu asala accident, na zopepisa, nyonso, bazoluka mutu na ngai, na famille ya tata, na famille ya mama, nyonso bazosala na vie na ngai, ya kozanga, ya kokelela, mpona kolata, il faut na souffrir, mpona kosomba biloko ya kolia, il faut na belisa mutu, mpona kosomba mutu ya kitoko, il faut na belisa mutu, zambe na lola, na zotelemela ngo, mpona kotia ofrande, il faut na pesa na zambe bamiete, na mpona ba $1, zambe na likamwa, na zotelemela, biso bajangai, monima ya Lumumba, na bando komi presente, na monde ya ténèbre, na vie ya pasi, na zotelemela, biso bajangai, na ropo victoire, biso bajangai, na ropo ya village, na la moto ya pasi, zambe na lola, ba expose na vie ya pasi, ya kozanga zanga, ya bohongi, ya bohongi, ya bohongi, esprit ya pauvreté, sika nyonso, wezolanda ngai, na famille ya mama na ngai, na famille ya papa na ngai, ya ke mutu akobonga te, mutu akosoma lopangu te, mutu akoki kosomba mituka ya kitoko te, moto na zambe tumba, ya ke mutu akotikela bana na ye richesse te, zambe na lona, réclamation, ya pauvreté, ezokwenya, na bofa lelo, na vie na ngai, bokokende, bokokonzangai te, ake, nazala na poto, nazala na vie ya pasi, bongo nyonso nazozwa, ekende na badepense, ya mituka, na bamituka, zambe na lona, na banda kosomba kaka, biloko ya deuxième main, ya ke mutu asaleli, ngai nasomba na data, ya kosomba mutu ya deuxième main, ya ke mutu asatamboli nango, esebebi, na banda kolekisa mbongo na garage, zambe na lola, na telemeli pasi, vie ya souffrance, na bomoi na ngai, na bengani yango, ngai naina makambo na nzambe, na kokelela te, naina makambo na nzambe, mpona vie ya pasi te,
makambo na Nzambe mpona kotika bato mosusu te moto na Nzambe ezotumba pauvreté ya famille na ngai pauvreté ya famille na ngai yake soki papa na ngai tonga te ngai mpe natonga te jamais ngai nakotonga yake famille ya mama babonga te yake nga mpe nabonga te jamais ngai nakotonga nazotelemela nyonso ya basurprise désagréable bazokana likolo na ngai jose yake no ministère na ngai nazala na bato ya mbongo te yake ministère na ngai nazala na bamama ya mbongo te nazokengala yango yake ministère na ngai nazala na bapapa ya mbongo te nazotelemela yango moto na yawe Nzambe ezotumba vi ya boongi vi ya kosanga etumbama yoka teneme yoka ndeko na ngai reketi ya suka tozobela moto na Nzambe etumba liwa na forma nyonso liwa na zele ya malade liwa nyonso opike bato bayoki kaka ozala moto na ndako akendaki kosokola asali crise cardiaque euti wapi bakosi euti wapi crise cardiaque ekota bato mosusu ezwa kaka yo moto osambelaka moto na Nzambe etumba liwa oyo nyonso bakolinga zwati tefake moto amemako na mosala adimba na vola ubeke amela masanga butu ya dimanche yake na tomba mema yo po asala accident moto na Nzambe etumba nyonso wana liwa eyamba moto tozambela komolekiso liwa nyonso bazotindela ngai na famille ya mama na ngai na famille ya papa na ngai kombo liwa ngai naboyi liwa ngai naboyi liwa kombo liwa nasuka mbula oyo napengani yango kombo liwa nasuka mbula oyo na famille na ngai napengani liwa na bana na ngai napengani liwa na mwasi na ngai napengani liwa kombo liwa singa nyonso chaîne nyonso basi bantouré famille na ngai yake basi bakangi mutu moko na prison ya monde ya ténèbre ayayayayayaya moto na Nzambe ezokita na prison wana na butu ya lelo bisika mwana na nga chami bisika mwasi ya chami bisika ndeko na nga chami azala yaya azala leki moto na Nzambe ezopanza liwa ya maboko ya bato ya sida ya konimba ya kekundele moko ya koko moko boye aya kotutanga kaka na portier ya kemala buka na makolo nalo na kotusaja komuka na makolo te na kotusaja liwa te na zopengana karte na bile motu komaki ya kopesa bandoto ya bato bakufwa invitation ya bato bakufwa na zotumba na zobiene mesambela bazokana mama kufwa bazokana papa kufwa nanga lembongo na yote nanga lembongo na yote deko moko ayaka na foto bakoni mama na ye kaka puisque yaye na foto sala prière kokola ngai sala prière sala prière sala prière sala prière liwa esprit ya liwa molimo ya kufa eyamba bote tozosambela mpona dina église mutu nyonso abundisaka église oyo eza ya Jose te église eza ya mutu te eza église ya Nzambe ntango nazopesa bareketa awo nga mpe nazosambela mpona famille na ngai me eza na bato bazolobisa réputation ya église eza na bato bazobundisa église na baoyo baza kati na biso bazobundisa église tozosenga jugement na Nzambe ekita likolo ya mutu nyonso azobundisa église oyo moto na Nzambe natela ye na desanda na ye tosambela kombo na Yesu sala prière Nzambe na lola moto nyonso azobundisa église oyo bisika akutami papa na ngai yawe Nzambe frappé d'aveuglement na bakoko na ye na badesanda na ye moto nyonso azobundisa église oyo azala membre ya ACK azala membre ya ACK azala membre ya ACK te azala ya église nini yawe Nzambe na ngai jugement na ye sala ekita likolo ya moto nyonso oyo abebisaka réputation ya église oyo atambolaka na kombo ya badini ya église oyo atambolaka na kombo ya paster Nzambe na bikamwa azala mwana mazala mobali azala mwasi mabele tombokela ye moye bongo na makala moto na
koluka lobiko bisika toyaka koluka lobiko église eza fi de refuge eza fi de refuge eza piscine ya betseita eza na bato bazosala ke un jour église ekangama Nzambe na lola jugement na yo kita likolo na bango tozosambela mpona kita lobi Nzambe akita lisusu ndenge akiti lelo asala ya minene oyo alingaka koya priere te aya lobi Nzambe asima mitema bato nyonso bazokutama kaka ya kolala kaka na telefone kaka na masolo na telefone ozokutake moto aza na baproblème grave libala te mosala ya malonga te sate yake te baproblème kilikili me moto afandika na ndako Nzambe na lola asima mitema bato nyonso balembi tokutana bango lobi tosambe na kombo na Yesu. Oh Père Céleste, mon Dieu, mon roi, tada le boko likolo bato nyonso balembi nzela na yo azala papa azala mama Nzambe na nga sunga yawe Nzambe na nga mimonisa papa na ngai Nzambe na lola sala ngolo na yo likolo ya moto nyonso alembi papa na ngai mimonisa Nzambe na ngai oyo alembi nzela na yo lobi tokutana awa mpona ngolo na yo na nkombo na Yesu. Soko memaki ofrande na yo sambela mpona tio na ofrande tobandaki prière na biso retard, c'est pourquoi déléguisi 12 minutes sangisi offrande ordinaire na offrande esprit de mort soko oza na ndeko nolingo osaleli offrande oza na papa nolingo osaleli offrande soki oza na projet moko quelconque sala offrande sabela mpona offrande tosambe na kombo na Yesu. Yawe totiki offrande na maboko na yo Nzambe offrande ya famille Nzambe na ngai offrande echangeaka makambo Nzambe Yawe ndenge totiango boye ezosala kosala na yo tikete Nzambe omimonisa na offrande na kombo na Yesu. Posana tozosala kose na montre posana na offrande communiquer na biso ezake lobby prière ezobanda 10h jusqu'à 12h toya vraiment na temps makambo ya kosala eza mingi eza na ba communiquer moko ekopesa mpe lobby ebele telema likolo siko yo tikali na offrande na maboko ndenge balobi bocha offrande